Bonjour maman. Bonjour. Bonjour. Nazoluka mavi. Problème? Nga bokilo na ye. Eh, bongo bosani ngai. Natuni papa, nayebi te natuni naboyi te nabosani te mais natuni te. Soki problème. Yebisa ete tata leki ya dadi. Mpo nauti na victoire awa na boutique Jennifer oyo ya papa Gabon. Nalobi yango nalekela semeki nalia lokola nakuta na papa Gabon te. Nalia ndenge naliaka wana bongo nazwa souffle nazonga. Otikaka mbongo awa lelo oye na nini? Oye na safu o to na Thomson o to na nini? Mama oyo mpenza oyeba yango na place na bomba motiama. Lelo ye na eloko te na api na piaka telema piaka banda ntongo. Ah, mama vraiment. Moi te mpo motema na ngai nyonso napiaki epai ya papa Gabon. Boya boutique Jennifer. Mama sala oyo servir. Hey, papa bima boye. Oh, bima nanu boye ko bima nanu. Boza boza mpo nini ko yo. Hein? Mama nani nalie te ngai vraiment. Yo omo yango momo donc ndako ya yana ngai ekoma donc nini na bino nani ah, nani fa nani nini na bino ya kolela restaurant hein? Omoni ngo restaurant natuni yo bima nanu boye mpo na nakokata bilamba pamba leka boye na bino bima boye telema telema na bomo mama nalia nanu kobeta na yo nsima papa si nazwa sango mpa ya tieka kobetaka bango wana mama lia mais nalia mpona mpona énergie papa mais ozomona ete sante na yo te nazomona na kosimbela te na bino telema kende ko papa mais sante eza cardiaque eza cardiaque bongo nde monisi yo olelaka Eh? telema telema mpo oza koloka telema telema wana eza baje telema telema kende tibe eh, oh, kasi yango te oh satana likolo ya kolia biloko piyo te moto opesaka mpe okende kobeta kaka kabambi ngai naza na tibe obeta ngai soki na oh, au nom de jésus chance nasimbi yo te demon bolukela bisika bino kokufelaka na ndako ya na ngai te nabaki tour oyo akoya nakokota nakokota makala ye akoti mama ye mongai makala na prison kuna ye nde mwana mosala na bino I hear your prayer. No other name can put joy where there is pain. He will do it for you, but first you. Bonjour papa. Bonjour monsieur. Okopesa numéro ya bato ya chambre 105. En tout cas bango mobali aza te mais nakokesa yo mwasi na ye. Mobali dadi, mobali dadi. Mwasi nde nde moto aza kuna. Wapi ya? Eza na sonne alors. Oui, allô maman. Gardez le tout alors. Allô Fia. Ouais, Chani. Namoni ntango mobali nazobima namonaki ye nabia so tovandi so navandi na, na restaurant awa na hotel inter matunge soki akoti akoki korevese landanga na, na kasavubu naza na, na restaurant pacha naa na masolo moko très sérieux fo tosolanga na yo non soki okomi kaka wana obengi nga na numero na nga zwa koma kasi koma napesa numero na nga ya kisasa na osala nango eh, ozwi eh, zwa papier na biki 09 98 09 98 41 22 81 na suka wana soki okomi kaka obipe na oyebaka eza yo ça va ok mais sala na mwa rapide mpo otalaka fo tosolola ozonga mpe eh, c'est bon, c'est bon. Ebandi otika chance eh? Eh, oyo nani ebeli bien te oyo ebeli nani oh, nazojosa te nazobalola oh. moto ata ateka yango batalaki na monoko te oyoka lisese wana te mafuta yango wana na monoko mafuta wana nakozikisa mpe biloko yango nakozikisa yango nakozikisa mpe nakotya mpe biloko mozela biloko nakotyela mpe ya ngombo ya nani wana yanga moko oyi mati ngombo wana kati yanga moko ti o yo moto sala mbongo tu ngai nazotikazika na olamba namoni intervention moto eyawa nazotikazika awa wa boyeboye nini o matisa mwa ngumba olobaka na pale vide le lokoto lokoto aliaka te bongo yo moko lokoto mokolo mokolo bekaka yo oyebi te madesu eza plat préféré na ngai bakisa de loto bakisa de na zwa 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 kasi zwa zwa sikoyo na fenêtre olia yango zwa oh. lekisa yango boye lekisa boye okotisa Tozango kuna. Pardon, lekisa. Toleka nango lisusu boye, tozango Lekisa, kuna. lekisa, lekisa. Kasi lia, lia. Tia na mesa di. Nakokufa likolo ya kolia, pesa yango. Pesa, Tia na pesa. mesa ma. Natia na mesa ni oyo yanga mo. Lekisanga kuna. Na na usombelo bonbon. Ah, natia. Bauyabaki ngai eza tata leki ya dadi jetiekaza wapi? Mpona nini nini ah? Osepela nini? Biloko basalela. Bon, yo olia yango, yo oliaka madesu na loso te, oliaka fufu na Nini madesu. olobi? Yo oliaka madesu na loso te. Naliaka loso. Oliaka nini? Oliaka yango te. Bosalanga boye te. Kuna babeti nga likolo ya kolia te. Mpa nani ah? Pa dadi akota libala kuna leki ya Babeti mwasi yo. septième bagare. Baza mayele te, bazoba. Bana babuka ata liboko, bavimbi te elongi wana. Moye te. Olio- Alinga mpe nafingi ye eloko basalela. Bafingi nani Nalobi, ah? eh, tala. Nini nini? Oyo ya nani? Nini? Oyo ya nani? Ya ngai moko, wana biloko na- ah, wana biloko na ngai to. Mais moto basili biloko balinga ye te. Sani papa lokola avenue de l'université yanga Moto bulela fotela biloko, moto bulela biloko, ngai moko moto na tete na kuna na lia. loso na ngai ezala lokola nga ba Oyo biloko na ngai. Akompagne na soso mama na ngai, nzambe na ngai, bozwa mboka moke, nabeta mipamba ya na ngai, nabeta mipamba. Ah, la vie na ngai mambu mingi, bozwa mboka moke, loso na madeso akompagne na soso. Bana oyo. Yoka tokolia, olia na biloko te. Place moto akufa, nzambe azangaka te. Nzambe azangaka te nini awa? Papa, bazolinga semba, osepela mpona biloko ya bato ya bapaya. Yo. Non, question na ndako te, bayilanga ebonga na fanda tie kobela. Eh. Oyebi biloko ya boyaya naliaka yango ntango mare double Petronel Benz oyo ya Paris, ntango ayaka ainvite nga, place naliaka makwiso. Okondima te, nana ye te. Eza na luyalu pitch kwiso oza komona. Yo. Nafinika na biloko yango. Eh, mekisa ya madede. Nakabela te ko osu te, bokoyoka lelo. Mekisa mwa moke na liboko na goûte. Namekitu nini? Yo. Mama Dede. Namekitu mafuta Oza kasi kuya na na liboko. lupango, oza kunganga, oza kubeta na porte makambo nini? Yaya, nalobi. Bima. Yinte kuna cuisine. Te, nga ezala natalaka nasurveille mwana. Bima wadi. Nakei epai ya dadi po mwasi ya dadi ndenge ayambaka ngai, nakei wana apesaka nga mavia, nakende kuna boye, mwasi ya dadi nzoko azalaki te. Leki na yo ya mbuta makasi, mibali bamema kilo oyo atutaka bino wana, nkanisaka bozala kokusa te. Abetaka. Adudanga te. Atirisi nga kutu mingi te, atirisi nga eloko moko kaka awa, oza komona awa nyonso nasali ndeti bamasinga na bana moko ya papa kokenda oloki bamasinga moko. Bino kolia moto eboma bino. Ugendaka kuluka nini kuna yo? Kolia te, yaya. Vedero yo uliaka te. Tenia yaya, tenia nga leki na yo, tenia moto ezoboma nga awa, toliaka malonga te pa mwasi azali via tala kutu awa soso na oyoki mbala moko sola Noel ebimi awa ale bukomi mpe oyo ya bapaya kuna soso ezalanga oyo ya bapaya te, moto nyonso lia na yo. Yo il faut lapa. Ubanda lelo na vino lukoso oyo oza nango otika. Okotiaki ndo. Mokolo wana uke epa mama Elize na madonge uri. Nalia. Dantine apesi yo da fufu. Libe. Udondi te, uye lisusu na Makambo te. awa udi uye kudia na Papa, lokola aliaki kuna awa, continue eza lisusu ta Te, naleki olia. lelo te, mokolo eleka. Kasi mokolo eleka na Mama Eliza alobi yo non papa, biso tuyame mopaya, tuselaki biloko ebele mpo alia tika na vidango pa mwa mwana moke abanda kolia pembeni na ngai, ntanga ye osaka nadia te, nadia nanatala pokwa na ramasi yango po. Tantine Alaki atiki nza. mpe adia na mpukwa ulamase. Olia lisusu. Eh, Ngai nasangananga te. Yo kolia. dal. Madeso motane buyubuyu omonekize. Salaka plaisir. Nani lelo mpenza nalambi yango na motema kokita na lwere. Olambi ona nini? Na uire. Na lwere yango, yango yo ti nalambi yango na uire. Bololenge nakusela nga boye. Tala, otobenga omona ndeti edike. Ngai nakolia boye. Nga nakoma olamba bien. Soko meme na hôpital bozwanga tension zéro. Tala, oyebi ma Pegi de Monekele, ye moto alakisa ye nga kolamba, mama na Devina. Pegi? Ye moto alakisa ye nga kolamba. Ojo oyo nakenda epa na bango, nalambela mwana potopoto. Nga mpe nalia mpona. Ah. Yo nde ulapa na lukoso dal buibui. Papa. Obakisa de lutu yelanga na ndako, eh. Naya na nata pilipili, eh. Yo olata numéro combien? Nanya? Yo lipapa. Lima 17. Comme ça bakisa 4 lutu na yo lipapa na poko Ça va. Ya talo, hein. Yango mokute. Mwa supu, mwa supu mambume monela. So nabakiseli yo supu, yo sikoyo oyelanga lisu nani? Na bamesi. Oliku deja nakangi te, oyelanga yango ka natela pilipili. Epele pima. So nate epele pima, sikoyo oyelanga. lève na bacrayon. Balevi lelo ebongo ta na ye na mai. Na mai. Eh ya omela. Ah, na oyelo kasi nini oyo? Nini yango? Eloko ya pema. Ebota na ye na mai atokola maboko. Okosisanga mbongo ti. Tala bota na peti o bon appétit. Bon. Mpona wana nyonso bakisa susu 4 boule encore. Ebota osita olia na longo libata na opianga lituni. Nakopesa chemise oyo nalati. Oh chemise na olati olete ya bana basi. Eh, kasi okokoma moto ya neyo. Bonjour. Ouais, bonjour maman. Qu'est-ce que je peux vous donner soin? Amène-moi du coca. Buyi buyi. Yilanga koto na ndako molunge. Eh, oleta so na ndako te. Yaka nango libanda. Soki napesi bomoi nanga te epa na yo e. Yaka nango na ndako kote. Nani? Na ndako malili o. Tomoni natiki motu na monene. Nate naponi mpena oyo ya monene wana. Oyo oyo ko oyo babenga yango enlever les rideaux. Omona meme jibe mpiana mokolo soki azobeta ndeti na bante. Abandela na na mindoka mike. Eh, biloko abetaka na enlever les rideaux babenga. Tala mosusu ndoto mosusu natiki kuna tolati na poko e. Nzela nazoya na. Buyi buyi. Nabotani kutu mai te. Naye na boye natili na ndambo opesanga na biloko yango olobaki. Olobaki Mais wana libele soki otinga loso ngomba lokola ngomba ya ipere nde nakopesa biloko. Olobaki Oyo otie lokola rompe ngaba. Oloba na obongo toloba to na te ombala moko opetinga biloko yango olobaki. Ça va, tosala yango lobi eh? Olobi nini opesanga kaka lelo. Telema na tatai. Otala tai nini omona tai na nga te omona nga nde Baluka boye. natala te. Nabaluka ndeni nabaluka ndeni oyebi keke nzambe asala na defo moko na nsima nabaluka ndeni. Ya buta. Oyebi buyibuyi ko? Ye pene namona ko textuel ma sardine. Nani? Soki balongoli motu boye. Eh. Tu es ma belle copine. Sardine ezala ezala tala oyebi nga nakoli papa lobai na ngai ye so mokolo wana namoni bana tala namoni bana balati bakinifani baokende kasi nayebi ti papa nga nalobi e papa nga mpe banda nabotama na okotisi no nga klase te alobi nango ozela okota mbula wana sikoyo olobi mbula ebetaki seke nali nakota mbula ebeta elobi nde ninga nakoti klase te. Bokasi ntango nabengaka na chambre nazosimbasimba ezaka cours napesaka yo ti ya zoologie. Ezala bongo. Eh, ya cours ya zoologie. Nani papa papa azala bongo te kaka yo moto azala bongo. Tata no ozalaki mayele te ye azalaki mayele na classe yayebaki ka cours ya botanique kolia bandunda biso bato yebi zoologie yango soki nabengi yo na chambre wana kosimba yo ndeti awa zoologie wana wana awa parquet Azabatemba namona kaka te naobina de la patrie buibui na bandeko. Teko mama Ah, buibui na nga mama moko. alobaka nasalisako baje mingi tozala ndoki. Nani? Mama ango na oli na nsima alobi nasalisako baje mingi tozala ndoki. Ah. Eh, sikoyo ezala ndoki mpo ya nini ezala nde nini ndoki Tuna mama ye motu tupumbwa ndenge ayebisalo ye sika ata ezala mpe mabe te akindoki eza bokoko. Mabe te. Kaka po nde eza wana soki moto afaye mosusu alinga alia yo nga ndoki ya libota funa yeba soki nga nalobi non akolia pe te. Soki ndenge batatu ya coin ndenge eloba ozaka monoko alingaka lia yo kasi asengaka nzela amina yo nga na boya kolinga na yo te po kufa te bakisa nobakisa lisusu biloko bakisa sikoyo tu nobakisa ndenge bakisa mort no anile liwa na yo na nilango nobakisa na kaka moke boso biloko sikoyo esili bato mosusu baza na libumu te kaka yo moto oliaka obona yo bon natika na yo olingi okufa. Onakufa nini nakufa nini Parce que yo oyebi te- onakufa nini réunion na biso na 2 heures ezalaka na mai ya kalama feme oyebi yango. Naganga mokili mobimba eyoka nabenga papa tiko. Walenga na grade nine. Onakufa na ai. Ngai omoni nde toza boye nabuti dubu na boye chef ba oni ngai nawutaka États-Unis na ye nake mokili façon nake Makakaskar. Yango lia mingi mingi ko Aka. yango na tata to naleka ebele nayoki lisu nzala nzaka nde yo ozwaka lisu ezala na libumu. Kenoko basa. No te na lisu ebele te na te loka mokie Ozobandela- lokoto lokoto otondaka te nde nini batela bomoi mwana batela bomoi.